Amen. Na longa esika bato ebele ba longa te. Amen. Longa esika bato ebele ba longa. Nazo pekisa yo okoti na libala, okomi kamaradi ya bambanda na yo. Est-ce bango basambela na nzambe na yo? Likambo. Bosali mwa muziki na bino, biso muziki ya bambanda. Tobale esika moko. Regarde toi. Tala likambo boy. Regarde toi. Tala likambo. Muziki ya bambanda tobale esika moko. Yo zana nzambe nanga. Moi je ne sais pas comment toi tu y es rentré. Quel contrat tu as avec ton mari? Est-ce que tu as le contrat du sang? Se fera avec le contrat du sang. Mais toi tu as quel contrat? Comment moi je veux faire une équipe avec vous? Nous n'avons pas le même Dieu. Nous ne voyons pas la même chose. Moi, je ne sais pas quel conseil tu vas m'apporter pour chercher à étouffer ce qui est à moi. Mama Keba. Amen. Makoya ko étouffer le konzamba tien na kati na yo. Amen. Nikolo komi kaba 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 kaba. Na masolo ezangati. Dina. Mama Bishop, sikoto ina batu na lobito ina batu te. Amen. Nazana sagesse, nazana réserve. Amen. Je ne suis pas là pour aller raconter n'importe quoi. Moi, ça m'étonne, il y a d'autres femmes. Ma solo pamba pamba. Elles sont en chambre avec son mari. Moninga, maman Lelo. Lelo musique mataki hein. Kasi ye wana nda okeluka mbali na yote. Ama tsaye pe musique wana. C'est une femme légère. Lobby la c'est slip rouge té. Slip rouge. Nana yebisio, kasi moi si na yoti. Une femme légère. Masoko mitika. Zo fongula munoko sans réserve. Pas de sagesse. Bwani ezate na maloba. Bwani ya balobi ezate. Tout ce que tu vois, tu parles. Non, c'est le moni yoloba. Non, on ne parle pas tout. Maloba gani on saute. Est-ce que Sephora pour couper les prépices de sa, de son enfant, a kendeke pa un voisin? Voisin, na lingi na na kata prépices ya moi. Yo sa docteur, ce que c'est une infection. T'as pas y accueilli. Keba. Est-ce que ça m'a une infection? Est-ce que ma cambou y a infection tié? Est-ce que ma cambou y a moli? Y a molim. Amen. Ngane na zaliawa na yebi hotel ya libota na yebi pe alliance ya libota oyo na kota na kati alliance awa ma cambou ngana zo sala yo yebi yango tié. Amen. Si comme tu as mis le camouana, tu as eu que tu as solo. Il y a une infection. Tu as eu un peu de temps. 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 Tu as eu un l'église va se faire alliance à Makila. Akamati nous autres, moi, nakati pia. Yé moko nakati andap. Oh, azo bonde la. Oh, azo sambe la. Relation en anzambe yo yebi yango. Te. Maman, sois une femme discrète. Zala moi, si a bon baramakam. Pourquoi tu parles, papia, pia, pia? Moi, je n'aime pas les gens qui parlent beaucoup. Moi, je ne parle qu'au micro. Comme ça, je ne parle pas. Bon, il y a pas mal de l'obélica. Le kinanga kutu alananga
Ezakili kamoko ya discussion na famille moko boy. Moi j'aime yo lokolo sala ka pasteur lo bakate nga na kekuna nga siko yo kekuno kesani yo lokolo yo bofinga batute ese bafinga ka batolo bana ye makamba solo finga ye makamba lukuta o suba kana mbetu batu balobi wo o yebo lambate batu balobi wo nga message ne connais pas ça makamba boinga na yebi angote alobi kasko soane za kabongo kasko soane za kabongo yo olingeno ki pasteur ki pasteur nga na kei na kosambuza ye. Regarde-moi ça. T'as la lita baboy. Moi, je ne sais. Au cas ça. Et tout bas. Il y a quand même un bichet par le bain. Oh, il y a quand même un bon appos. Dès ma cambia, ça roule. Ah, c'est là. Quartier hôtel, mais la bisso. N'a pas hôtel, ma n'est ni à l'Ukasna Golobe la hête. Bisouba souba oi. Oubal nomo comme ta hebe sagi bisso. Oza moi si solo. Oubal nomo comme ta hebe sagi bisso. Comme on a n'en a au kata bilamba. Aïe. Aïe. Ah, aïe. Regarde, vous qui vous donnez chez n'importe qui. Aujourd'hui, on te dit femme de grâce. Et c'est femme de grâce, tout le monde est femme de grâce. Tout le monde n'est pas femme de grâce. Moi, sinon, c'est ça. Même s'il si dit qu'elle est femme de grâce. Nakatia qui est femme de grâce. Aïe, bini. Minie. Je suis en Angola. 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 Kamati biloko nyoso yo chango libanda. Ai. Bozo anabino ya ufele mwasi angoluti. Ai. Ai. Kasezanga na za mwasi angoluti. Ai. Bongo keno lato lambati eko matia walikolwa. Mwasi angolo lati mweloko no. Ebi misamua ba pompon. Mwasi angoluti. Mwasi angolo. Ba wazo benda tiawa. E ba yuma wana. Mwasi angolo. Mwasi angolo. Lokola ya bimaki ngapena olaksaye nangolata mwa pantalon ya mukie siko nangolata eloko alikolo ya mukuse siko nangokamata ba mayaka nakotia pe au otambolo tambolo kamacho wadio kit tala luketo mama nakoya koningisa te baba ningisa ka haleluya mama za luketo me bisho ba luketo kangama. Coucou, coucou, coucou. On a un problème, ni. Ni bien. Ok, wapi. Agitation, voilà, maman. Agitation. Koningana, ningana, boy. Mais Sephora avait droit aussi de s'agiter. Sephora, ça qui m'a tout moi. Liwa et moi, Zoya. C'est lui qui veut donner la mort, c'est Dieu lui-même. C'est une femme qui a combattu avec Dieu. Et il a combattu aussi avec les hommes. Bundaki pena batalonga. Si c'était toi, ce que Zaki, eh maman, non, ça n'est ni. Et ça nous a mis mon condamné. Ça nous a mis mon condamné. Mon cano. Yo, Zalanzambe, yo, moi, si yo, au Foucam Sanzambe, la Lilobanaye. Amen. Oui, papa, mais t'as la Lilobanayo. Amen. T'as la Lilobanayo. Amen. Amen. Vous voulez qu'à Lilobayo, t'as au Sala Nini. Liwe, tellement que tu es tellement guité. Et tellement. Écoute, le banga pena ko sala ngo. Ngapena ko sala ngo. Ngapena ko telemisa. Ngapena ko telemisa. Nako kotsa suli wana ndaku nanga te. Nako kotsa suli wana ndaku nanga. Ezala na bana nanga. Amen. Ezala na musala nanga. Amen. Ezala na relation nanga. Amen. Alléluia. Ce qui Elisabeth yé Dieu s'était imposé. Sonza mbasale leke na nko na makasi. Mais toi la faveur est là. Bona yo bolamu ezawana. Faveur ya liwana. Amen. Bolamu na nzambe. Faveur ya nzambe za liwana. Amen. Eza problème ya ko yeba. Amen. Ke naza na faveur ya nza. Ya nzambe. Je vais travailler contrairement. Na ko sala makambu na ndenge ya batu. Ndenge batu basala kate. Je vais travailler contrairement. Na ndenge lilobe lobi. Contrairement. Amen. Je ne veux pas donner l'accès au diable. Na ko tike la satana nzela te. Na ke ngo beta beta tangwa. Hein? Comme ça, Batouba ya kotonde la ngaïté. Nzambe longo. Amen. Nzambe yo lobakie. Nzambe yo lobakie.
Nzambe yo lobaki e ngombe kwe akate salini. E kwe ipe. Kwae mwasi angwa kwe za bangomba. Amen. Na moni maboko na yote. Amen. Amen. Mwasi azo kwe za bangomba zaliawa. Aleluya. Mwasi ya makila zaliawa. Aleluya. Mwasi ya alianza zaliawa. Aleluya. Atana no koti na libali ate tombola loboko po vision na yo yango wana. Amen. Mamsuba za soba soba eh nana na ko non nga na ye e pa ya Babigail na ye kokota na vision ya Babigail. Amen. Je travaille la vision de Abigail. Bonga ipena koma nani Abigail. Amen. Non kitsa loboko te wa moi si a ko travailler wa. Alléluia. Moi ça qu'on l'est quand même Sephora. Alléluia. Alléluia. Amen. So Sephora longa qui yope fosa la nini. Amen. So qui Elisabeth a kanga ki mai yope fosa la nini. O kanga mai yekotate. Basi mi bale ba kanga kali wa moko wana. Amen. Mutuna mutuna ndenge na ye. Amen. Mobali nzamba longoli alobi zala kuna. Tika la baba pour son solité. Et pourtant tu es tout le temps à ma présence en train de me servir. Mais tu ne connais pas le temps de ma visitation. Tu ne connais pas les éléments de visitation. Tu ne comprends rien. Et reste à l'écart. Tika je vais travailler avec la femme. Na kosala makamona mwasi na yo. Mona mona ndengo ozonga ndako olongoleze. Alongo la kiye yango. Te. Jean Botama ki asepela ki na eto asepela ki na. Asepela na ye. Amen. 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 Sois prudente. Zala moi si sois sage. Là, zala pe buania. Commence à bénir Dieu. Bando pambola nzambe. Dis à Dieu Seigneur merci. Le bana nkolo Yesu matondi. Osunginga. Amen. Osunginga. Amen. Osunginga. Nasaki libanda emoniseli. Osunginga. Kolo. Asosola kite. Pambola nzambe dengo yokeli loba osunginga Yesu osunginga nkolo soki lobi na longa kite. Alleluia nazana chantier ya kolonga. Alleluia nazana chantier ya kolonga. Alleluia lobi na longa kite na koti na chantier ya kolonga. Alleluia pri bien aimé pri. Hier j'étais ignorante. Hier le diable a arraché mes droits. J'ai ouvert la porte aux infiltrés. Les infiltrés de toutes sortes. M'ont envahi. Ils ont mis le désordre dans ma maison. Aujourd'hui, ils ne seront plus. Ils sont dans ma bolongo. Alléluia. Loba papa nga yo na zongi. Mitalise pa na nzambe. Yokelanga mawa. Ayokelo mawa. Toi, tu as dit celui qui viendra à toi. Loba kwa kwa yepa na yokolo Yesu. Tu ne mettras jamais dehors. Obo ke libanda te. Mais voici. Ngaye yo kolo Yesu. Mais voici au bas de la croix. Ngaye yo na ye na sekulusu. Mawa na yo. Loba yokelo mawa. Yoka mawa. Akiti selo mawa na yo. Na miye bakite. Kolo yokelanga mawa. Nami yebakite nzoka naza Israël. Nzoka ngala za libota Israël. Libota salame zala la tête non la queue. Na kelama na zala motuka simokila te. Mwasi Israël ezangai. Mwasi atikela ke kombate. La mort ne peut pas entrer dans ma maison. Kufe kokota na ndako na ngate. Mais j'ai perdu à cause de l'ignorance. Nabungi saki ndiyo na kosanga kuyeba. Mais je voudrais recommencer, papa. Aide-moi à recommencer. Aide-moi à recommencer. Je voudrais avoir un niveau supérieur. Nazonga la position nanga oyo pesanga oyo kelanga. Bondela boye mama. Oza na position na yo. Oyo kelelanga Yesu. Mwasi asopakaze mite eza yo. Mwasi azanga keloko akolia te eza yo. Tala komi kozanga eloko akolia. Okomi kozanga elamba. Alléluia. À cause ya kozanga koyeba. La Bible déclare mon peuple périt faute de connaissance. Oh papa mawana yo. Yo kelanga mawa nkolo Yesu. Yo kelanga mawa. Otikanga telelo Yesu. Yo kama wa. Nganga yo kelanga pe mawa. Mawana yo sala na vinanga.
Mawanda yonkolo. Ba Sephora balonga. Sephora longa. Ngape fona longa. Ngape na longa la tango na ngai. Amen. Basimi bale yangolu. Balonga. Bango balonga. Elizabeth alonga. Elizabeth pa longa. Abimisa kufa na ndako. Hallelujah. Ngai pe na longa. Hallelujah. Tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Sept fois le sang de Jésus. Deux. Le sang de Jésus. Trois. Le sang de Jésus. Quatre. Le sang de Jésus. Cinq. Le sang de Jésus. Que bana septième fois côté le six. Le sang de Jésus. Sept. Le sang de Jésus. Tombolana no maboko likolo lo ba papa monanga na samakila. Alléluia. Monanga. Monanga na kata makila na yonkolo. Yo moko yebi erreur na yo. Alléluia. Monanga na kata makila. Bonde la boye mama. Ozanzambe. Na koyiko koma mwasi onga na zoluka na koma. Alléluia. Vois-moi dans le sang. Monanga na kata makila na Yesu. Vois-moi dans le sang. Monanga na kata makila na yonkolo. Que ton sang coule. C'est que j'avais raté hier. On a besoin de quitter le lobby. Que dans l'avenir je récupère. Lobby, na zoyango. C'est que j'ai raté hier. On a zangela ki na kala. Que je le récupère même par le canal de mes enfants. Attends, nzela bana na nga na zoyango. Je voudrais le récupérer. Na zoyango attends, nzela bana. Oh Seigneur, ton sang me lave. Makila na sokola nga kolo. Ton sang me lave. Makila na Yesu pe ton sang me lave. Makila na Yesu sokola nga Yesu. Esokola munoko na nga. Alleluia. Esokola makansi na nga. Alleluia. Esokola bomwasi na nga. Alleluia. Sept fois le sang, une. Le sang de Jésus. Deux. Le sang de Jésus. Trois. Le sang de Jésus. Quatre. Le sang de Jésus. Cinq. Le sang de Jésus. Six. Le sang de Jésus. Sept. Le sang de Jésus. Tombola maboko lobi ngaye yo. Ngaye yo nkolo Yesu. Ngaye yo papa ngaye yo yebinga. Tu es celui qui sonde les reins, le cœur, qui éprouve les sentiments. Tu me connais. Tu connais mes erreurs. Tu connais ma distraction. Tu connais comment je vis. Que ton sang me lave. Que ton sang me lave. Que ton sang lave mon lit conjugal. Que ton sang lave ma maison. Que ton sang lave mon être tout entier. Makila de sokola bon moto nzoto nanga mobimba. Nzoto nanga mobimba makila. Makila de sokola nga Yesu. La Bible déclare nous l'avons vaincu à cause du sang. Bible veut te longa na nzela makila. À cause de la parole de notre témoignage. Pena maloba mata toli na biso. Le sang de Jésus. Makila na Yesu sokola. Nazo mela makila. Mela makila mama ta yokopela. Soke za likambu ya alliance nazo mela makila. Na melele yango makila na Yesu. Mela makila le mso za likambu. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Na meli makila na Yesu. Esi kokolela. Na meli makila na Yesu na motema. Bua le sang de Jésus. Mela makila na Yesu mama. Ekota na kati ya makila na yo. Makila na Yesu ekota na makila na. Ce soir que Dieu te renouvelle. Pa kwa lelo nzamba son ki so sika. Ce soir que tu quittes un camp pour entrer dans un autre camp. Pa kwa lelo bima na ngambo sala ki okota na ngambo mosusu. Puisque Dieu t'a sélectionné. Nzambe se aponi yo. Tu n'es pas n'importe quelle femme. Oza mwasi lokola mwasi ni osote. Tu es la femme de grâce. Oza mwasi ngolu. Tu es la femme de grâce. Si que Dieu n'a pas voulu que tu restes dans l'humiliation. Il n'a pas voulu que tu perdes. Il n'a pas voulu la mort entre. Il n'a pas voulu que tu pleures.
Tu ne continueras plus à pleurer. Wakamakila na Yesu. Na ba origine sika balingi ba lelisa yo. Bisika ba bandaka likambwana. Ah, wakamakila. Sile kota bisika wana. Botata bo mama. Botata na bo mama. Esika balingi ba lelisa yo. Bisika ba dokana ko lelisa yo. Esika balingi ba baby sa yo. Bisika ba dokana ko baby sa yo. Esika ba sola kisela yo misapi. Bisika ba sola kisela misapi. Kota na bel famille na makila. Makile kota. Wakamakila. Kota esiko zueli fiancai. Wakamakila na Yesu. Kota na makila. Bwakamakila na Yesu. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Je ne peux plus vivre ce que j'avais connu. Na kobika makambo na bika na kalate. J'avais connu des choses. Na bika na mona makambo. À cause de mon ignorance. Pona zanga kako yeba. Mais aujourd'hui. Basile lobo. J'ai accédé à la connaissance. Na si bo sosoli. Je marche à la lumière de la parole. Na bo tambola na pwele ya liloba. Je ne suis plus n'importe qui. Na su bosa pamba pamba te. Si hier les ténèbres avaient régné. Na bi bo lile zinga ke dondo. Aujourd'hui les ténèbres ne régneront plus jamais. Les ténèbres ne régneront plus jamais. Et prime, maman, prime. Bwaka makila maman. Bwaka makilo zolo banga molili okokonzanga lisute. Okonzaki mayele nanga na molili. Okonzaki mayele nanga. Pona sosola kate. Okonzaki makansi nanga. Pona sosola kate. Obwaka linga molili pona kina sosola te. Makila na Yesu. Et que tu entres, tu voles mes biens. Pokota koyiba kangai. Pas du tout. Yembalote. Pas du tout. Baloyote. Pas du tout. Oya yango baloyo. Entre même dans ton fiancé, dans tes fiançailles. Kota ne bandela libala na yo. Kende. Bandela makambu. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Na ba obalela yo libala ya liboso. Tamu sutango ba yaki ko lelo libala liboso. Bayaki na conseil ya mabe. Bayela ki otoli moko mabe. Bayeli yo infiltré na kati. Joko bayela ki moto mabakota be. Babomi yo libala yango. Mais oh yo kozwa siko eza libala nkembo. Alléluia. Libala nkembo yo koningisa batu. Alléluia. Oye koningisa batu nyonso. Alléluia. Na invisible na invisible. Na mokile mona na katena uwe zomona na. Libala ya nkembo. Alléluia. Libala ya nkembo. Yambaloyo. Libala ya nkembo. Alléluia. Libala ya nkembo. Alléluia. Epai mutu na we kotombwa ma. Alléluia. Landa bango na makila. Makila na Yesu. Landa. Makila na Yesu. Landa. Wakela bango makila. Banda kuefase. Longola ya bango. Oza kuefase ya bango. Longola ya bango. 7 fois le sang à la 7e fois bandi kuefase. Bando longola ya bango. Au nom puissant de Jésus. Na kombo na Yesu. Le sang de Jésus. 1. Le sang de Jésus. 2. Le sang de Jésus. 3. Le sang de Jésus. 4. Le sang de Jésus. 5. Le sang de Jésus. 6. Le sang de Jésus. 7. Le sang de Jésus. Allez, commence à effacer. Bando longola ya bango. Tambolaka. Oyo bango longola makanisi. Tambolaka. Oyo bango longola motema. Elongwa. Oyo bango longola munoko. Elongwa na mutu na yo. Elongwa na mutu na nga. Elongwa na makanisi na yo. Batoli na bino na longoli yango. Se qu'on t'avait inculqué. Oh bakotisa kyo na mutu. On a inculqué. Bakotisa kyo nini na mutu. Au nom de Jésus. Na longoli toli na bino. Au nom de Jésus. Na longoli yango na motema na nga. Se qu'on t'a conseillé. Batoli bazako yela yo. Au nom de Jésus. Longola yango. Longola. Na longoli maloba na bino. Longola. Na longoli ba conseil na bino. Oyo bino boyela nga. Boyela kangai. Oye koma ki ko conduire ndaku na nga. Koma ko tambusa nga ndaku. A partir d'aujourd'hui. Lelo te. C'est Jésus qui conduit ma vie. Uta lelo Yesu koma tambusa. C'est lui la grâce qui me conduit. Yende ngolo koma tambusa. C'est lui la vérité. Yende solo Yesu. C'est lui le conseiller. Yende mo pesi toli na ngai. La lumière qui éclaire mes pensées. Yende komi pwela kongalisa nga makanisi. Ce n'est plus vous. Nasubinote. Naso bwake la bino makila. Bwake la bango makila na Yesu. Bwake la bango makila. Bakende. Ozo bwaka ozolo ba malobonga na zolo ba. Loba kanenga ba zotali sayo. Nenge nga na zolo ba yo zolo ba. Alleluia. Bino boko za suba conseiller na ngate. Boko pesa nga suba toli na binote. Alliance na bino ya kufa wane pa na ngate. Nga italiance na bino liwa. Au nom de Jésus. Nga ite. Alliance wane ze pa na ngate.
Bwaka makila. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Makila est troublé bango moko. Alléluia. Les troubles qu'on t'avait envoyés dans la maison. Bozanga kimbe batinde la kio wana. Ale zong sango na ngambo na bango. Yeba luke la bango. Bino moko boza la troublé. Bozanga kimbe na ngambo na bino. Ale bimisa trouble na ndako. Bimisa ngo na ndako na yo. Bimisa trouble. Bimisa yiki yiki na ndako na yo. Bimisa trouble. Bimisa yiki yiki. Kozanga koyokana. Bimisa yangwe kende. Au nom de Jésus. Bimisa yangwe kende. Au nom de Jésus. Libebe bimba. N'y avait plus dignité. Bamba kwa sila. Même avec Elisabeth. Ate Elisabeth ango. Même avec Sephora. Ate Sephora pe. À cause de cette mort. Nicolas Koufa wana. Qui venait. We bande koya. N'y avait plus dignité. Bamba kwa katanaka. Oh. Alléluia. Bimisa makambu wana bimisa. Bimisa ngo. Bimisa bima. Ekende. Na yebi yo mutoye oyaki nango. Na yebi yo. Cette influence ne venait pas de moi. O pepe mabe wane uti nangaite. Cette influence venait de l'ennemi. Mayele mabe wane utaki na munguna satana. E utaki na bino satana. Mayele na bino mabe. Mayele wana nazako boya yango. Na boyi mayele na bino mabe. Ale boya boya. Nebisa mayele na bango molili. Boya. Mayele bokoko. Boya. Ekueya. Boya mayele na bango. Bebo ebisa yango. Oye bebi seli yo makambo ebele. Alleluia. Regarde Sephora. Tala Sephora. Sephora a bien regardé. Tala Sephora tel qui m'a l'âme. Il dit, hey. Alebi boye. Cette affaire me concerne. Likambo tali ndengai. Oliena swata likambunan batu amokili. Nazwi likambunan zambe. Mais je vais me tenir avec son sang. Tiens-toi avec le sang de Dieu. Tiens-toi avec le sang de Dieu. Pour annuler cela. Maintenant, annuler. Longolo bango baloba. Mama ko vanda tenga na telema kimingi yo telema. Mama yo moto vandi telema. Nga na telemi na tongo na telemi na pokwa. Mama yo moto vandi telema. Yo sikoyo tenga na zo sunga yo. Telema mama. Yo uti nda kubanda ko tambola. Telema lokolo Sephora. Ah telema. Alleluia. Telema. Okanga likamboyo. Sephora dit que il faut na ko vanda mukolo likamboyo ko katana. Alleluia. Na ko vanda mukolo likamboyo ko bimana nda kunanga. Alleluia. Na ko vanda mokolo echec yo ekobima. Alleluia. Mokolo impuissance sexuelle mobali yo ekotika mbetu. Alleluia. Nde mokolo na kovanda. Alleluia. Mokolo bololo ekota na ndako ekobima. Mokolo nsale kosila na ndako oyo. Yango nde na kovanda. Mokolo nga na kovanda. Na kovanda likoli ti mokolo maladi yo ekobima na nzoto na ngai ya bomwasi. Alleluia. Nde mokolo na kovanda. Mokolo na kobota bana. Eye kotiela ngai desordre. Alleluia. Elingi na sepelate. Non! Tu es Israël. Yo, so Israël. Tu dois te réjouir. Yo, so la mama. Grâce est pour toi. Yo, la grâce est pour toi. Yo, au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Tu es Israël par alliance. Yo, so Israël na boyoka, tu étais sélectionné. Parmi tant de femmes. Oh, tu es Israël. Yo, so Israël. Sept fois le sang. Une. Le sang de Jésus. Alléluia. Deux. Le sang de Jésus. Trois. Le sang de Jésus. Quatre. Le sang de Jésus. Cinq. Le sang de Jésus. Six. Le sang de Jésus. Sept. Le sang de Allez, maintenant qu'on boit quand on va coigner. Jésus. Ezala na botata. Bipa yoyebi likambo. Ezala na belle famille. Pinta makila na Yesu. Ezala esika na botela bana. Bipa yoyebi likambo. Ezala na bo mama. Tinda makile kota. Esika batinde la kinga makamboyo. Mona komona po baluka komona bozoba nanga. Makomona bozoba na yote. Pri. Bondela. Cette affaire te concerne. Likambo tali yo mama. Le lo changement kokota na vie na yo. Alléluia. Nenge kota ki na ndako a Sebora. Alléluia. Nenge kota ki na ndako a Elisabeth. Alléluia. Le lo transformation ko ki koya. Bongo ne ko kota na vie na yo. Le lo restauration ko ki koya. Le lo ko songa sika mama. Le lo ko ki ko songa mwasi a sika. Le lo kaka. Muto e babua ki sa. Baba na ko benga yo, baba na ko luka yo. Alléluia. Le lo. Bakosonge la koluka luka yo. Lelo likambo ekoki kosala ma mama. Alleluia. Nazolobela mwasi moko abondela. Bondela malamu mama. Bondela.
Jésus. Yes. Sept fois feu. Une. Feu. Deux. Feu. Trois. Feu. Quatre. Feu. Cinq. Feu. Six. Feu. Sept. Feu. Au nom puissant de Jésus, envoyez. Envoyez, envoyez, envoyez. Tinda moto ne likamboye. Envoyez. Esika na moto. Beta kama boko. Envoyez bako bando yo kama loko amasat. Beta maboko zo tinda moto. Envoyez. Beta maboko zo tinda moto. Moto pele la bango kuna. Moto bime la bango bou. Qu'il sente que le feu est là. Bebe ke moto mako peli. Qu'on ne peut pas toucher au wen de Dieu. Masimba kama pakole manzambe te. Yanda baba shaka. Moto na malome landaka yo. Yondo bolo shandaba. Moto na mutua landaka yo. Ono puissant de Jésus. Moto na mutua kanaka kanaka yo. Moto e kota tina se ya mabele. Moto e pasola na mabele landa yo. E kota na bazamba. Moto e lande tina zamba. E kota na mai. Moto e tumba ye tina mai. E kota na mupepe. Moto e lande tina mipepe. Bango bazo zela yo bala baboma. Baso cela yo o bala po baboma. Baso cela bala po baboma. Baso cela yo bala po baboma. Obota bango baboma. Obota po baboma. O sala bango ba iba. Yango loko baso cela. Ne loko baso cela. Mote kutana na bango. O yanga boko zwa ngote. O yanga boko zwa te. Boko cela no, longtemps. Boko cela tango mulai. Baso cela ngala bota bozwa. Baso cela na bota mwana po bozwa baboma. Na bala baboma. Baso cela na bala po baboma. Se fo baso cela bota ba la baboma moto o yanga ko kufate moto o yanga ko kufate moto nana sobonga maboye au nom de Jésus nana sobonga mama beboye au nom de Jésus moto kutana na yakuye bango mtu babonga maka wa bonga maki na ndenga mabe tindela bango moto moto zoye Wabongamaki polia yoli pamboli. Au nom de Jésus. Wabongamaki polia yoli bala. Oh yanga eza yanga ye. Mote soye. Oh yanga eza yanga ye. Mote soye. Oh yanga eza yanga ye. Mote soye. Oh yanga eza yanga ye. Walinoka baby sayo ye nanani. Au nom de Jésus. Mote kutana na ye. Oh yanga eza yanga. Na moto yonan. Moto. Nana sa Israela. Nana beba kate. Mote kutana na ye. Lande na moto mama. Lande na moto. Lande na moto. Lande na moto. Boka ukiwane sila lelo. Sterilite sila lelo. Moto. Nana za Israele. Nana za Israela. Na beba katye. Na tika laka sterilite. Na suka katye. Na suka katye. Na kokunda tye. Na kufe la katye na kundaka. Au nom de Jésus. Mote kutana na yoyo na. Na kobala tepo bino boboma. Na kobala tepo bino boboma. Na kobota tepo bino boboma. Na kobota tepo bino boboma. Au nom de Jésus. Mote na kombo na Yesu. Sept fois feu. Une. Feu. Deux. Feu. Trois. Feu. Quatre. Feu. Cinq. Feu. Six. Feu. Seis. Feu. Kota na moto na ba territoire nyons. Mote kota bipa yos. Lata makila. Na lati makila na Yesu. Lata makila kota na ba territoire nyons. Na lati makila na Yesu. Moto. Kota na bisika nyoso bazali. Au nom de Jésus. Moto elanda bango. Au nom de Jésus. Nanda lingia tika yone komba. Au nom de Jésus. Mote soye. Yona nyosi mba Trump nanga. Yona lingia simba nga ba Trump. Osi mba ba iteris nanga. Mote soye. Osi mba makila nanga. Mote soye. Oko zwe loko te. Oko zwe loko te mbaloyo. O yanga eza yanga. O yanga tika lika yangai. Nako tika la jamais sterile. Nako tika la kozange koko zale kombate. Au nom de Jésus. Mote siko kufa. Nga nako zange le loko te. Nako zange le loko te. Mon rédempteur est vivant. Il est déjà debout. Il est déjà debout. Mon rédempteur est vivant. Moi je n'échouerai jamais. Makile Zali.
Naza mwasi alliance. Naza mwasi aboyokani nzambe. Naza mwasi alliance. Naza mwasi aboyokani. Makile sopana. Makile na yeso se sopana. E sopana bonga na bebate. E sopana bonga na bebate. Alleluia. Makile na yeso zali. Jésus, Jésus, Jésus. Makile na yeso zali. Jésus, Jésus, Jésus. Makile na yeso zali. Au nom de Jésus. Makile na yeso zali. Alléluia. Makile na yeso zali. Au nom de Jésus. Tombola maboko Saint-Esprit. Personne ne te mettra des limites. Toi, tu n'as pas vu Zacharie qui mettait des limites. On l'avait écarté. Il a mis des limites en disant: ma femme est vieille, moi aussi je suis vieille. Tu veux me limiter, moi Dieu? Tu ne peux pas me limiter. Reste bouche bée, tu ne parleras pas. Mais de tes propres yeux, tu verras ce que je vais faire. Cette fois, Saint-Esprit, une heure. Saint-Esprit. Banda ko localiser sika wana déjà. Bon que sika ngo. Saint-Esprit. Sika baba. Alléluia. Comment se localiser l'endroit? 3. Saint-Esprit. 4. Saint-Esprit. 5. Saint-Esprit. 6. Saint-Esprit. 7. Saint-Esprit. Au nom puissant de Jésus. Na kombo na Yesu. Tindaye, tindaye, alatsa maloba na yo nzoto. Molimo na Nzambe. Natisa maloba na nzoto. Ma déclaration na yo. Bien-aimé, le Saint-Esprit est en train de travailler. Déjà. Il travaille déjà. Il travaille déjà. Même une opération, il va le faire. Toi, tu es une femme de grâce. Il ne peut pas te laisser avec la maladie. Que ça soit spirituel, que ça soit physique. Il est là en train de toucher les gens. Le Saint-Esprit est là en train de toucher. Cette fois, Saint-Esprit. Tombola maboko. Maboko tomboli mama. Cette fois, Saint-Esprit. Tombola maboko. Je voudrais voir la pomme de main. Namona loboko na yo. Tombola maboko malam. Alléluia. Il est là. Azaliao. Il est là déjà. Azaliao. Il côtoie dans la foule. Azolandela yo. Cette fois, Saint-Esprit. Ina. Saint-Esprit. 2. Saint-Esprit. 3. Saint-Esprit. 4. Saint-Esprit. 5. Saint-Esprit. 6. Saint-Esprit. 7. Saint-Esprit. Au nom puissant de Jésus, Tindaye. Le bon Bolibo Santo a été dans mon salle. Tindaye, Tindaye. Asale la yo. Tindaye. Bolibo Nzambe. Tindaye Nesika Wana. Kota Bolibo Santo. Esika yo kokakate Tindaye. Tete Bolibo Santo Sungangai. Tindaye, Tindaye. Sunganga na likambo Bolibo Santo. Tindaye, Tindaye. Asale la ngai. Boki se la ngai. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Étendez les mains vers moi. Étendez les mains comme si vous voulez me toucher. Il y a quelque chose qui va arriver vers toi. Étendez les mains vers moi. Je vais libérer quelque chose. Je vais libérer quelque chose. Bolibo Santo. Eloko moko ekolonge kokota na vina yo. Alléluia. Ezo ya déjà. Alléluia. Ebandi ko circuler. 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 Otaka baba baba. Il y a quelque chose qui passe. Eloko moko zo salemela yo. Yango na zo leka. Alléluia. Re baba chaka. Otaka ba santa. Yo ndobolo chaka. Alléluia. Ah, le Saint-Esprit te touche déjà. Bolibo Santo zo simba baba ina yo. Le
Saint-Esprit te touche. Alléluia. Ça y est là en train de te toucher. Tu ne resteras pas la même personne. Alléluia. Alléluia. Rebecca tikala yendenga zalaka te. Alléluia. Sephora patikala kana kufa te. Elisabeth tikala bongo te. Il a tout récupéré. Alléluia. Et aujourd'hui, il est une femme, elle est une femme de valeur. De là comme moi ça motuya. Sept fois puissance une. Puissance. Ça arrive. Yango nezo komela. Ça arrive. Yeso komela yo. Eko pikola nzete wana. Alléluia. Eko pikola maloba wana. Alléluia. Deux. Puissant. Trois. Puissant. Quatre. Puissant. Cinq. Puissant. Six. Puissant. Sept. Puissant. Yamba yango yango wana. Je reçois au nom de Jésus. Yango nezoya. Alléluia. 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 Et bani ko trouble ka ya diable. Ndo panza ngamba banguna na yo. Bango bakansa ki ko tika la bongo. Je parle à quelqu'un. Otika la bongo tie. Alléluia. Otika la bongo tie. Alléluia. Eloko moko ezoye pana yo. Alléluia. Mama kobungisa makansite. Alléluia. Natikalika na quelques minutes. Salawa mama. Tanda maboko, tanda maboko. Maboko tandili boso. Alléluia. Sept fois puissance une. Puissance. Dieu opère déjà dans la délivrance. Zamba zo sala. Il opère dans la délivrance. Il opère dans la délivrance. Il opère dans la délivrance. Je ne sais pas qui avait enterré ta chose. Nani akunda eloko na yo. Alitika yo maboko pamba. Lelo azoka matabisaka azokende. Alléluia. Azoka matabisaka azokende. Alléluia. Sept fois puissance une. Puissance. Manezoya. Deux. Puissance. Trois. Puissance. Quatre. Puissance. Cinq. Puissance. Six. Puissance. Sept. Puissance. Yamba yango yango wana. Je reçois au nom de Jésus. Yamba yango yango wana. Je reçois. Zamba zole kadeja na bakado tika yo yali wana. Alléluia. Yangwa nezoya yamba yango. Yamba cadeau. Yamba yango wana. Je reçois. Yamba yango wana. Je reçois. Yamba yango wana. Je reçois. Bima na kasho wana. Shenda baba baba. Bima na kasho. Bima na prison. Bima bima. Oh tika la suku na te. Bima na prison wana. Nazobima na boloko wana. Nazomona batu bazobima na ba prison. Nazobima na boloko. Batu bazobima na ba prison. Nazobima na boloko wana. Batu bazobima na ba prison. Alleluia. Tala yango wana ezo salama. Nazobima. Yango wana. Nazobima. Yango wana. Nazobima na boloko. Bima na prison. Bima na boloko. Bima na prison. Bima na boloko. Bima na prison. Bima. Yaka na ye ao. Yanda baba ba. Rapa sa. Bima na prison. Alléluia. Yakana, je vois quelque chose qui circule. Namone loko moko. Re baba baba baba. Re ka baba baba. Reta mana. Sortez. Bima na prison. Sortez. Bima na boloko. Sortez. Bima na prison. Sortez. Bima kuna. Yanda baba baba. Yanda baba baba. Alléluia. Sortez, sortez, sortez. Bima na prison. Eswa. Bima yamba. Ah, tanda maboko. Maboko tandika liboso. Tanda maboko. Tanda maboko. Ba deliverance en cascade zo salama. Musala ko kango la meso salama. Tanda maboko. Maboko tandili boso. Yanda bala shaka. Eta kaba. Na katili ngwana ya ndoki wana. Na tiki ya balumbu. Alleluia. Ako simboli shute. Alleluia. Na longoli ya lingwanda. Na kati ya lingwanda. Na longoli ya lingwanda. Na panzi lingwanda. Na longoli ya lingwanda. Na panzi lingwanda wana yo. Na panzi lingwanda wana. Panzi lingwanda yo. Ale bima. Panzi lingwanda yo na. Ale bima. Lingwanda panzana. Ale bima. Bima kuna. Lingwanda wana panzana. Panzi lingwanda na yo. Esika bomba biloko na yo. Abomba mbongo na yo. Abomba libala na yo. Abomba bana na yo. Panza lingwanda wana. Na panzi lingwanda wana. Panzi lingwanda na yo. Na kati kati yango. Kati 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 yango. Au nom puissant de Jésus. Na kombo na Yesu. Yonani. Yonani yawa. Yonani. Yonani yawa. Sept fois puissance ina. Puissance. Tala nengezo sal. Alléluia.
Le Saint-Esprit est en train de toucher les gens. Bon, santo, azo, simba, au moins 5 personnes sont touchées. Bah, tu na moni kuna na full. Ah! Bima kuna! Bima bipa osala. Bima! Bima kot misika wa. Shenda baba. Alléluia. Yenda baba na moni moko. Na moni. Yenda baba, j'attends encore 4. Na sosa osi mi de wana. Yondo bolosha. Tetaka madake. Yondo bolosha. Alléluia. Ale bima! So! So! Bima bipa yo. So! Bima na boloko. So! Bima na prison. So! Bima na boloko. So! Bima kuna. So! Bima na boloko. So! Bima! So! Bima bisika wana. So! Bima bisika. Re baba shaka. Tetaka baba. Yondo bolosha. Otika na kasho wanake. Osobima na boloko. Okopima. Alleluia. Alebima. Alleluia. Alebima. Alleluia. Nakati bashen wana. Alleluia. Nakati shen wana. Alleluia. Nakati shen wana. Alleluia. Nakati shen wana. Alleluia. Nakati shen wana. Alleluia. Nazokata yango. Kati minyololo. Na nalobaki yote. Kati minyololo. Nalobiyo nanko. Alleluia. Nalobiyo nanko. Alleluia. Nalobiyo nanko. Alleluia. Obala nanko. Amen. Obota nanko. Alléluia. Osala nanko. Amen. Osima mongo nanko. Alléluia. Omata nanko. Amen. Le Saint-Esprit circule. Olimo santo azo sala. Étendez les mains vers moi. Tandaka maboko liboso. Na lobino loko ezoya. Ne sois pas distrait. Obungi soma kalisite. Oya ywe bunge kozonga. Alléluia. Nana bungi saki ya yo. Alléluia. Sept fois. Puissance. Une. Puissance. À ce moment-là, tu vas te cacher. Yo vas te cacher, Ninouana. À ce moment-là, tu vas te cacher. Saint-Esprit, Zawana. Et ça, Moussala, deux. Puissant. Trois. Puissant. Quatre. Puissant. Cinq. Puissant. Six. Puissant. Sept. Puissant. Je reçois. Nazo ya miso mwana na yo. Amen. Nazo ya miso lobiko na yo. Je reçois. Nazo ya miso mbongo na yo. Je reçois. Nazo ya miso yo relation na yo. Je reçois. Yamba yango wana. Je reçois. Yamba. Je reçois. Yamba. Je reçois. Oh ma baby sa kinyo sona zo zo nisela yo ako. Alléluia. L'esprit du Seigneur est sur moi. Bolimo na yo wosa ni kolo na. Parce qu'il m'a ouvert. Asa pakoli ngai. Il m'a ouvert. Asa pakoli. Il m'a ouvert. Il m'a ouvert. N'a autorisation légale ya lola. Alléluia. Bona kosala musala oyo. Lola tindi. Même na monde invisible bayebi yango. Alléluia. Ah! Tota. Mutu akotelengana te mutu akoboya te. Alléluia. Yango na bima. Bima kuna. Ale bima. Bima na boloko. Ale bima. Bima bipa yo. Plus jamais. Okotikala kuna te. Otikala na bobola. Otikala na stérilité. Okufe la mutu. Na kangili kambuwana. Amen. Na kati singawana. Amen. Tandela nga maboko. Maboko tandili boso. Na tigali kata 2 minutes. Alleluia. Ya keke shozo zwa mutu wana zwa ye. Waso ganga yaka na ye. Shanda baba. Ramanake. Re bobo sheka. Reta kabasa. Reka baba shaka. Alleluia. Re baba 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 baba. Alleluia. Reka baba baba. Ale bima. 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 Alléluia. Bima. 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 Bima kuna. Bima. Bima. Alléluia. Bima. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Eza la miyome bima. Bima. Eza la kiste bima. Bima. Elongo nyosu eza na ka. E bima. Bima na mzoto. E bima. Komba santa. E bima. Bima. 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 E bima. Alléluia. Tende le main ici. Maboko tandika liboso. Sept fois Jésus-Christ est Seigneur. Une. Jésus-Christ est Seigneur. Deux. Jésus-Christ est Seigneur. Tant que Yozo le Baba continue ce bazo Fukama. Amen. Ba continue. Alléluia. Oh, ba salaka réunion. Pour la vie, na yon na année, oyo. Na ebi ke mouko na okuta non na okuta non na témoignage. Amen. Je te parle de la part de Dieu. Na kokuta na yo na témoignage. Amen. Tango zolo ba Jésus est Seigneur. Bango bazo tika esika. Amen. Yo ozo récupérer ya yo. Amen. Ba réunion yo so bango ba sala ki ezo panzana. Alléluia. Je le dis au nom de Jésus. Na lobiango na kombo na Yesu. Une. Jésus Christ est Seigneur. Deux.
Jésus-Christ est Seigneur. 3. Jésus-Christ est Seigneur. 4. Jésus-Christ est Seigneur. 5. Jésus-Christ est Seigneur. 6. Jésus-Christ est Seigneur. 7. Jésus-Christ est Seigneur. Récupérez les balles na yo. Je reçois. Récupérez mbongo na yo. Je reçois. Récupérez bana na yo. Je reçois. Récupérez musala na yo. Je reçois. Et longue zo kota na ma vie à batou. 7 fois restauration. 1. Restauration. 2. Restauration. 3. Restauration. 4. Restauration. 5. Restauration. 6. Restauration. 7. Restauration. Si kala maboko matie levé. Oui, Jésus. Merci Saint-Esprit. Matondi molimo sa. Samba zokoti sabato na bilonga na bango. Alléluia. Ezaki likamba ko luka luka. Alléluia. Mais si quoi comme likamba pète. Amen. Je parle à quelqu'un. Na lebe la moto moko. Et ko luka yo. Amen. Comment est-ce que ça résolue déjà yo? Alléluia. Et que Luca yo? Alléluia. Et bien là, va comprendre tes négriers na comme boy. Alléluia. Christ à moi, espérance de la gloire. Jésus Christ, au quatrième angle, il y a un kembo. Il y a mal les pamboli na yo yango. Je reçois. Il y a mal les longues na yo yango. Je reçois. Et na vandisi victoire na kati na yo. Amen. Il y a mal yango non puissant de Jésus. Je reçois nom de Jésus. Plus jamais perte. Rebondir sur ce lourd. Plus jamais échec. Rosange la paix sur toi. Au nom de Jésus. Trois fois, amen. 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 Dieu bénisse ta parole dans nous. Ça va pas me le banner la mitière maladie.